Obiro na Jonas Bienga atunaki yo. Ah, vie na nga Jonas Bienga omoni petit na yo Ronaldinho yeyo. Avec vie na ngai Alex Ntima na ndenge ya Kishinga Mpemba. Naye kotala vie na ndenge ya huis clos. Donc eh, toza toujours ensemble. Ka ndenge olobaka olobi no Ronaldinho il faut omona vie na yo il faut il faut. Marie elupaki na butu na moi mpe keba keba ezalaki nde kaka tosololaki na explikaki yo déjà ngai oyo naza na kati ya gombe awa naye kotala vie na ngai alex ntima na ndenge toujours ya famille quoi et puis lelo eza jour oyo qui suis ebimi donc bato to balingaka bobi ronaldino donc bokende kaka kuna directement na baplateforme etu ya téléchargement Deezer, Spotify, ouais, Amazon. Ouais, direct bozwa qui suis-je vie na ngai alex ntima yeyo Eh, toujours wenge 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 ne tombera jamais le roi de la forêt big boss eh, kitoko ensemble toujours même moral le roi de la forêt oyo bapeti na yo yo moko petit te mwana oyo mpena donc esela atikela ye moko alobaki mwana ye meneya atikelanga malgré epesa bamasi na mosusu kuma ntima mais maloba esi ebima etikala eh, mwana ye mene atikela le roi de la forêt ye yo monde entier tout eyebi donc voilà quoi Piroger Tingani idopisi de moto nzambe Piroger Tingani Piroger Tingani esalasalera mbongo mekede moisile mboka o ya paco panda jonas mbese bolingo elekeli ngai mama mama yake na mama ave ah, na nga jonas bolingo mpasi bolingo mpasi nga bobirona nalela igwe soki azotambola bolingo nayo etendelaka ngai igo sente le professeur mm. cour suprême d'amour vie na ngai alex ntima ye gosente tozalaki na ige docteur ige malongi donc euh, temps normal docteur abengaka nga te docteur abetanga 12 ige malongi abetanga 12 te mais faut comprendre eza wenge ige eza foti na eza wenge ige malongi kitoko quoi eza wenge donc soki oza lisusu na celui qui n'est pas avec nous est contre nous ah, ata nde ah, tosola ata nde tosola na bomi ronaldino boye keba keba ezali aza kaka contre nous quoi le roi de la forêt donc voilà sikoyo biso tozosala yango makasi makasi bongo te parce que eza média bongo nde toza na média fo toyeba ndenge tokobongisa babiloko te na ndenge ya bafan bayebi ke bon soki oyo basepela na ronaldino basepeli oyo basepelaka mpe te bon s'en fout c'est comme ça ezalaka bongo nayaki periode ya matanga nayaki matanga nayaki euh, makambo kutu te mais oyo eza kaka huis clos na kati ya palais tosala yango ezala mwa bien donc euh, voilà quoi okataka kuna.